Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Mbote bandeko balandi ya Congo Check Check, bisika nyonso bozwami, napesi bino mbote. Napesi mbote na papa Mutombo Sibo, boss na ngai oyo asalike ngai namonana na bandako na bino. En tout cas, mbote na ngai nazopesa mwana mama na ngai, mama Ebengo Lioni Liseke na Allemagne, précisément na Bonn. En tout cas, Nzambe amona yo, Nzambe apambola yo, mwana ya mama na ngai. Mbote na ngai nazopesa mwana na ngai David Kalombo na Canada, précisément na Ottawa. Napesi yo mbote, papa, grand frère ya bana na ngai. Nzambe amona yo elongo. Nazopesa mbote na ngai na mama Hortense, femme sage qui bâtit sa maison, ye aza na Londres. Vraiment, Nzambe azala na yo elongo. Mokanya wa mokanya bango nyonso, mwana ngai Nicole Dikando, Nzambe amona bino, Nzambe abatele bino. Vraiment, ya mushi ya Thérèse ya na ngai na Bruxelles, oh, oza kaka yo yaya, Nzambe amona yo. En tout cas, lelo nayebi ke toza na lisolo ya biso kaka ndenge tosololaka malamu. Baoyo balandaka ngai na baoyo bakomelaka ngai, baoyo balingaka ngai na baoyo balinga ngai te, en tout cas ngai nalingaka bato nyonso mpo toza bato. Lisolo na ngai ya lelo ezali ya mwana mwasi auti Poto, aya bundi na mama bokilo awa. Nayebi ke na Poto toza na basi baza basauvage na ndenge ya moke te. Tozokutana na lisolo oyo elingi koloba boye: eza na couple moko bayaka koteka biloko na bango awa. Azalaka mama akoki koya avant, papa mpe akoki koya après, mais papa azalaka na mwasi mosusu awa, mama ayebi te. Mais mama asa ayokaki mwa nungunungu ke papa azalaka na mwasi, azwele ye ndako. Ndenge baappartement ebimi awa, moto akoki koyeba te. Ekomi kaka otie moto na yo na appartement, obatami wana, azozela yo kaka. Mama, papa azwi mwasi wana, aza na appartement place songolo. Ntango ayaki, papa nde aye liboso mpo akende na Matadi, akende kodédouaner biloko na mama akolanda nsima. Azwi mwana mwasi wana azalaka na yawo, bakei na ye bome. Bakei na bome wana, basilisi mosala, bamisi biloko, bateki. Mwa ambiance ezalaki, mwa vie ezalaki. Mama aye koya, biloko mosusu basi bayaki nango awa. Ntango bayawa, ambiance ya mwasi awa ekatanaki, bazwi flat ya bango na mwasi place mosusu, bakomaki wana. Sikoyo ndenge bamama Poto bazalaka éveillé na mwa calcul mingi, bango kote ya mbongo balalisaka miso te, bango bazalaka miso nga. Mama alobi kaye na mesa, tobanda kolandisa biloko ndenge tokotisalaki na ndenge tosali badouane, makambo nyonso, toyebaka eloko nini tosali. Papa ayebi ke kuna asa timbuli mpenza mwa lifweta, asa abimisi mwa mingi, akomi mo place wana. Ki mobali eye komonana ntango amoni ke toza awa na Congo, mais kuna ki mobali wana ezalaka te. Aye kobimisa mapeka awa. Mwana mobali wana azalaka mwana suka epai na bango. Mama na ye azalaki koya mpe wana na flat kuna bango bazalaki. Mama, ntango matata wana eleki, mwasi akei koyebisa mama. Mama alobi na koya wana mpo na lupango awa eza malamu te, bato nyonso baye koyo, toya kaka wana, toya kosala. Ntango baye, babandi kosala bacalcul. Basi ya Poto, oyebi ke bango baza bambongo, kote ya mbongo. Mama matina ndenge moko ya mama, tika nano tolandisa papa, tika mwa matata. Mama alobi e bino basi oyo bozalaka boye. Mama abandi kokotela mwana na ye ya mobali oyo wana sauvage ya ndenge wana, mbata pai mama ka mobali ye mama na ngai babeti. Bandeko, bitumba esalami wana, mwasi akufi na mama bokilo, libaya nyonso apanzi na ndenge moko ya mabe à cause ya calcul ya mbongo ya biloko bozoya nango awa. Bénédiction ezalaka esengo na kati ya ndako ya mwasi na mobali. Bapapa, tozomona nini? Bapapa, bino bolembaka te. Yo soki ozwi mwana mwasi, akotika ye te. Yo soki aye na ye kaka na ndako, soki aye na ye kaka na kozwela ye ndako, yo okoki kotika ye te. Mais ekuti mwana mwasi wana azalaki na bato mpe batikaka ye, yo okomi wana, yo okoki kotika te. Il faut mwasi wana oyo ayo wana ya Poto ayeba. Okomema ye ntina pliska bozokende kozwa biloko. Alaki fami na bango, nakei na mobali na ngai na oyo awuti poto, tokoki kobimisa biloko wana, akoki kozwa na leki na ye, baza na nzela wana. Biloko wana yo oyebi ke bosali mosala na mwasi na yo, bino nyonso bozokemba na malili, mama mpe azosunga yo, mpe ozosunga. Mpo na nini makambo ya mbongo kozala mpe na mwa maîtrise, kotika nanu baloyenge wana, kosala nanu mbongo, makambo ya bolingo eya nsima. Omemi mwasi akei, ye mpe akomi koyiba baparfum wana, ye mpe amoni libulu ya mbongo te, ye mpe azozwa baleki na ye tout ça. Oye mama ye, il faut ozala mpe na mwa komikitisa. Okomi obandi komata, bokomi na makambo ya koswana, etiki wana ekomi na mama. Mama wana mobange, aza mokolo, makambo bovivaka wana ye ayebi ya ye te. Moto nyonso akotelaka mwana na ye na ndenge bino bolobelaka wana, okomi koloba ozopema te. Mama moko akomonaka mwana ngai oyo bamoneli ye, apesa liloba yo wana ofini mama na kingo. Mama, ata mama na yo oyo ya boti, ata likambo ya mbongo eza ndenge nini, okoki kofina na moto na kingo, obanda kobeta mama mokolo bongo, aza lokola mama na yo. Beta mobali na yo nde moto azwi likango, bakei kolia mbongo ya mama wana. Nini ye akendaki na mobali na yo te? Mobali nde azwaki likango na yo, bakei kosilisa mbongo, azofutela ye ndako, yo oyebi te ndako wana appartement eza combien, ba $200. Achechele ye biloko wana moke moke. Ngai nakei mpona aya kosukisa kaka na mwasi wana bongo. Ntango aza kuna epai na bino wana, mwasi wana aza kaka na bamosusu azokotisa wana baje oyo bino bapapa bokomi na yango, bapapa oyo bayaka koteka biloko na bomwana, bozosala makambo mabe ya kosakana te. Oza kaka na basi, basi wana baza kaka bana mike, baza kaka bana mike. Botiki mandefu wana, bokomi bino nyonso mandefu. Nayebi te système wana soki euti wapi, kokokolola suki wana, libandi wana ezongala ezongala, olingi okóma kaka mwana moke kaka mpo osala makambo wana ya bêtise. Oye kotutisaka na mama, mais mwasi wana aza na bana. Ndenge asimbi mama bokilo wana, mama wana akozala malamu. Mama akomi koloba, azobeta bilamba na se. Mama akomi koloba, ayebisa baoyo, ayebisa baoyo. Malere wana soki ekoya, ekoya na ndako nini? Ekoya kaka na ndako na bino na bana oyo bino boboti, akoza ya biloko ya mokili. Soki yo oyebi ke oza papa, oza na misala na yo ya basi, zoya yo biloko, mama ya na ya ye, bokabula kaka mpo mabe ezala te. Moto nyonso azala na mbongo na ye. Todefaki boye, tosali boye, bacalculs na bino. Soki moto atelemi, akoyoka ata eloko te. Euro ezalaki boye, awa biso toza na dollar. Euro ezalaki boye, okoki koyoka na vertige na calcul wana, moto akoki kocomprendre yango te. Bino moko nde boyebi bacalculs na bino wana, bozala na bapapier wana, boza na confiance. Bosali boya wawa, calcul ebandi kotoka, bokolia te. Moto aloba boye, okobenga ata semeki na yo, ya kokota. Moto akomi juste akotela nani? Akota boye mpo aza ndeko na bino, akota boye mwasi oyo oyebi ye te. Bolingaka kotika kokomonisa bato nini awa na Congo? Soki boyokani na beya na biloko na bino, boteka bino mibale, ezala ebomi mbongo, ezala ebikisi mbongo, eza calcul na bino mibale ndenge bozali. Botika kokotisa bato ya Kinshasa na biloko na bino. Muntu nyonso kaka moni ndeko na ye bazosala ye, esalaka kaka mpasi. Yo moninga mwasi, ndenge namoni ndeko na biso azosala yo mabe, esalaka kaka mpasi, mpo yo oza moninga na nga mwasi. Ndenge bazosala yo, ndenge bakokosala ngai mpe. Totika biloko ya mokili kokɔta na makambo ya mbongo, ezokomisa biso mabe na baflata. Koyeba bato batondi na balabala, okomi sauvage lokola lion, ozokosote. Mwana mwasi azalaka bongo te. Mama, okomi kaka oyebi ngai te, oyebi ngai. Osalaka nini? Omelaka makala ya moto? Oza muntu, oza mpe mwasi, mikitisa, okozwa raison. Oza na raison, tala ozoperdre raison na yo mpo oye kosimba mama bokilo ya bato na nzoto. Mama akomi kolela koto oyo, brusa nyonso panzi, kaka mpo alobi ke yo omoneni mwana na ngai nia. Yo na mama na yo nasangisi bino. Mama, bozalaki koloka eloko nini? Omoni moto aye kovanda, akomi lokola moto azoloba lisusu te. Omoni conscience ebandi kosala, asi asali mabe na minute wana. Tozala na caractère ya malamu. Bamama bokilo, totikela bango sika bato wana. Yo mpe lobi bakobenga yo mama bokilo, mpo esukeli na mama wana te. Lobi mpe yo mpe okozala mama bokilo. Oyo yo okomona, nayebi yango te, soki ekozala rouge, soki ekozala vert, mais lelo omoni oyo ya mama mabe wana. Yo se oza na bana, moto nyonso alingaka mwana na ye azala malamu. Akoki kolinga mwasi ya mwana amatela mwana na ye te. Mama na yo mpe akolinga mobali amatele to. Moto nyonso azala kaka kote ya oyo ya ye. Mais boya kokutisa bato na confusion awa awa mingi na biloko bozoya nango. Bokoki kosamba likambo wana banda ntongo, ezosila te. Yo okomi place wana, okotela mama, okotela mwasi ya ndeko na yo, okotela ndeko na yo, nyonso wana kaka na makambo ya mbongo. Mbongo oyo tokutaka yango na mokili mpe tokotika yango. Koluka mbongo ezali mabe te, mpo ezosunga bino na libota. Bokosomba mpe esika bato bakendaka place, botala mpe nsima, bosombi mpe esika. Me bapapa bazoya, bapapa baza bien te, bapapa balingi basi. Yo mama, soki oyebe bongo, tika papa yaka, yo osala makambo na yo, okei kopesa ye rapport. Soki omoneke ezosimba te, bokabola, oyo akei na ya ye, oyo akei ya ye, me boza couple eyebani. Me makambo ya mbongo mpo eye kokotisa bino na confusion. Mama wana akomi kobeta bilamba na se, lobilobi nini oyo ekozongela yo? Bino bokoki kozala bongo, boza na mitu makasi, me bana baza makila pete. Omoni kaka mwana popo bakomisi yo mwana mabe, okoyeba te ke nasimbaki parent na nzoto te. Nasengi yo mama, soki okolanda, zongisa makanisi na yo, kende osenga mama wana bokilo pardon. Meme soki bokei na poto, senga ye bolimbisi, flate ye mpo aza mama. Yebisa ye: "Mama, eza kanda, nakozongisa lisusu te." Abimisa maloba oyo ye asaka mabe mpo libota na yo ezala malamu. Soki yo olobi ke ngai naza kangi, nakoki kosenga te, tikala kaka bongo, yo okomona kaka ndenge okosukela. Bapapa mpe boza na bizaleli mabe mingi, botika mpe kindumba boza nango wana. Bozoya awa, boza lokola soki ndenge nazo comprendre te. Nzango bobetaka kuna wana esimbaka te. Il faut yo obeta na Congo, obeta na poto. Yo soki oye Brazzaville, faut obeta nzango. Yo oza na basinga combien oyo yo obetaka ndenge wana? Yo olembaka te. Nazomona baninga na États-Unis bazolela, balobi: "Mama José, tika koloba likambo ya nzango wana, biso tosi tobosani yango. Tokomi vendredi, tokangi elongi, tolingi te. Mosala eleki biso, mokongo nyonso ekufi. Lukele biso ataki tamata, otindele biso." Me bino bozouta na Europe awa, bozalaka na makambo ya nzango. Bozala mpe bien. Makambo wana esoni, soni mpenza ya basi na bino. Tala, okomisi mwana mwasi ya bato, azalaki na problème te, yo nde olie mbongo na ye, akei kosemba te na mama bokilo na nzoto. Mama, zala na maîtrise, bozala na kimia. Soki likambo eye, zala na motema ya kokita, otali mpe likambo yango, omeli nanu, okomona ekoleka. Oyekola bandela na yango ye mama. Mama, tala, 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 aza mama, akoyoka yo. Kolobaki kobongisa na kanda, kobongisa na makofi, kobongisa na monoko na kofinga, eza kobongisa eloko te, eza kobebisa kutu makasi. Lobilobi okomona mabe na yango kaka ndenge tozoyebisa bino ke esukamaka kaka awa. En tout cas, lelo nayebi ke tokomi na suka ya makambo na biso ya basi oyo baza basauvage. Bana basi mosusu baza bongo, ata toza na bana na ndako, azotuna likambo, omoni ye azosote, akoki kosala nyonso oyo akoki kokanela kosala. Me toyeba papa, yo oyeba mwasi na yo, caractère na ye. Mama mpe, oyeba mobali na yo, caractère na ye. Na makambo ya mbongo, bodefisanaka te, bosala baassociation na mbongo te. Moto na moto azala na ya ye, mpo bino makambo ya mbongo nde ezoboma bino awa. Makambo ya mbongo vraiment eza pasi. Bakoki kobenga boyaka wawa ye makambo mbongo, mutu okokomisa mutu kizengi, akotela nani, aye kokota po aza ndeko na yo, eboyi na boyi. Sikoyo finalement biso tokokoma banani na Kongo awa na makambo na bino ya poto? Bozoya koteka biloko malamu, me bozala mpe malamu te na ndenge bokozonga. Ebayebisi nga basi, ebayebisi nga likambo ya basi mpe batunaka bongo te. Kenda na yango na malembe, mpo makambo ya basi toyebi yango. Bapapa bazwi baappartement oyo nyonso esili, bazoya wana, baza kaka azwi mwasi, mwasi nyonso azomona, alingi amona kaka ndako. Nazalaka na mobali na poto, bakobota babote, baza awa, toyebi bango, azokosa mwasi na ye. Me nyonso wana toyebi ke mibali bazalaka bongo. Motu nyonso ayebi mobali na ye, mpo mobali moko te akoya ya sika epa mwasi na ye. Bande bandela abali yo, oyebi caractère na ye bien, mobali mpe ayebi caractère na yo. Nyonso wana il faut boyebana mpo bozala malamu. En tout cas, nayebi ke nakomi na suka na émission na ngai lelo. Nalingi kaka tobongisa na baoyo bazoya koluka makambo ya mbongo awa, na baoyo bazobeta bamama bokilo, basemeki, totika bizaleli wana. Nzambe azala na bino vraiment, libota na ngai mobimba, bandeko na ngai ya Tchek Tchek oyo balandaka biso. En tout cas bozala ebele na chaîne na bino Tchek Tchek, bosabone vraiment. Nzambe azala na bino elongo. Boyoka ngai, ngai mpe naza moto mabe etondi awa, me ya malamu bozwa, ya mabe botika. Biso nyonso moto malamu aza te, tozosungana. Napesi bino conseil, nga mpe nazomiteya mpe nazoteya na bana na ngai. En tout cas Nzambe amona bino, napesi bino mbote mingi, Nzambe azala na bino elongo. Nayebisa bino ebandeleke 2018 oyo eza moma moko ya malamu. Baoyo bakotambola bien liboso ya Nzambe na bomoi bakomona, bakosepela mpe bakozala basi vraiment na ntina na mabota na bango. Bakozala basi ba femme sage, baoyo bayebi kotonga mabota na bango. Baoyo bakozala bongo bongo bakoperdre mabota na bango, bakozala basi inutile lokola basi oyo bazalaki 5, baoyo bamilengeli na mafuta. Baoyo bamilengeli te bakomaki bazoba mpo bamilengeli te. Tomilengele mikolo nyonso, toyebaki mokili oyo tokotika yango, toza sekoseko te na mokili nyonso, tokotika yango. Antuka napesi bino bai mbote vraiment, kimia na Nzambe na ngai ezala na mabota na bino. Ciao. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo.